Bana biso ngai oyo lisusu tokutani na video ya sika nde na prometaki bino nayebisaki bino na kosalela bino makambo oyo bolingi oyo bino boza na posa boyeba parce que mingi bayebi yango te. Alors yo lokoza na canal oyo c'est-à-dire okozala actualiser ozoyo makambo nyonso pona yo mutasika na canal na biso nga kombo na nga Joël nazali résident na kati ya Portugal et puis na canal na biso ayo canal oyo to actualiser ka batu to lakisaka batu comment est-ce que okoki kosala ou bien okoki kolanda schéma ya bien okoki kozala informé na makambo nyonso oyo etali vie européenne. Alors na vidéo oyo to elibino eloko ya bien ya sika ndenge tokotaka kolibisa bino na vidéo choleka oyo tolobelaki makambo etali import ndenge nalakisi bino pas à pas comment est-ce que okoki kosala ba facture na yo ko actualiser yango po koma légible ya kokoma donc ya kokoma ya ko comment accepter au la déclaration na yo ya IRS. Alors ndenge na moment où tozali awawa na kola accepter non pas à pas tozali ko sala nini tozali ko sala si tozali ko résoudre le sujet ya ko tinda déclaration ya IRS pozwa mbongo na yo ya impôt onyoso musala na yo bafuta ki l'État pendant une année na moment en 2021 c'est-à-dire impôt ko réclamer ça 2020 parce que les alabongo au sali année mobimba année leki au réclamer mbongo no sali année mobimba ndenge babenga ngo IRS to ko déclarer mbongo na biso wana c'est-à-dire so sala ki de janvier ti décembre o ko déclarer mbongo nyonso wana impôt o société na yo banda ko futa ben impôt na yo pendant janvier ti décembre so pour banda ki ko sala na société wana pendant katikati ya mois au mai avril ti et qu'on dépend de nous en ça soit pour ça dans la société différente pendant un mois lorsque la société lorsque la société on a autant à toi pour déclarer bon on a union sur on a au banda ko futa on est bien pour on est ya wapi ya kana kati ya ba fait ya salaire na yo so autant na fait ya salaire na yo au moins personne soit commis IRS pour ba commis un peu non comme on soit commis wana mais ça bien pour na yo alors on a toi pour réclamer mbongo wana ba pesa au pourcentage na ngona année prochaine. Alors sans plus tarder, sauf nous nous a abonné na biso te s'abonner na la chaîne biso. Landa biso na Instagram, on a fait publier la nouvelle ya bien. Nde to kola kisabino nyonso ndenge wa tambola pas à pas pour na kosala IRS na yo. C'est vraiment nécessaire to kende kuluka ba comptable ba salela ba calcul ba biloko belé. Et ça nécessaire te yo moko à partir ya téléphone, à partir ya ndaku na yo ozali na possibilité ya kosala ou bien kotinda déclaration ya IRS pozo mbongo na yo na tamuke. Alors ko sambuyete ko lukao comptable pour fouter mbongo parce que éviter ça non simple. Alors na la cette non na vidéo oyo bo landa malamu. Ok, d'accord. Sikoyo toza na kati ya ordinateur na biso comme toujours. Tokokoma na Google, tokomi Portal Finances. Awa toza na kati ya site ya Autoridade Financeira. Pona kosala déclaration na biso ndeka boyebi okokota à partir ba identité na yo. Une fois déjà na kati. Voilà. Tokoya awa na bar oyo eza ya de to benga kana na français ya recherche tokokoma IRS to sali recherche to ya na se place bakomi entregar déclaration awa une fois oyo wana epesa biso ba option oyo preencher déclaration corriger déclaration envier déclaration awa eza pona o preencher déclaration na yo awa eza soki otinda déclaration ya année passée olingo corriger yango et puis awa eza pona kotinda déclaration na yo automatiquement awa eza pona ko sala téléchargement
soki osali téléchargement nango yo moko ponche à partir ya maboko après scanner otindi à partir ya email, mais le plus facile eza oyo ya liboso place bakomi princher déclaration. Awa tokoluka année na kana biso toza na 2021 tokosala déclaration pour na 2020, mais na moment na wasala bino vidéo eza le 27, alors kotinda déclaration ekozala ouvert à partir le 1er avril. Wana nde bakoza bakofongola pona année ya 2020, mais na moment où toza le 27 mars 2020 na bafongola yango te parce que toza na le premier te. Alors awa ekopesa biso date ya 2020 te. Alors na exemple na opesa bino tokosala na exemple ya 2019 okopona na kana yo kopona année ozosala déclaration lokata na 2021 ozosala déclaration pona 2020, soki tozalaki na 2020 ngosala déclaration pona 2019. Toponi date oyo toche sélection. Ok, ici biso pour favor sélectionne les options je connais. La sélection quitté mais on sélectionner ka oya liboso. Sélectionner liboso et puis ici oche date oche année pardon et puis oche na numéro na yo ya NIF. Là na tchenga. Continuer. Ok. Et bisinga qui a déclaration faut y prêcher de convalage communauté et signaler que na 2019 na sala déjà déclaration nanga parce que na kananga déjà na 2019 na salaka déjà déclaration nanga ya IRS. Oyo nazosala bino exemple po boyeba ndenge nini ekokende ndenge nini esalemaka, mais na kana bino ntango ekoma 2020 message oyo ezala te parce que nano osali déclaration te, mais 2019 nanga da nasala déclaration yango epesinga message ke da nasala. Ok yo chaka. Ok après okoya place bakomi service financier derrière ya liboso numéro 1 monde abaté 1 2 3 tili na 13 biso toko s'intéresser na numéro 1 tokoya a code oyo ezala nango déjà otika ngo wana oye na numéro 2 année ya rendement na yo otia 2019 awa obimisa awa otia 2019 na ka 2020 otia 2020 oye na numéro 3 bakosenga yo otie NIF na yo na ka ya ngai NIF ezali wana nde omoni otie NIF na yo awa. Et puis, ce qu'on a montré dans la déficience, c'est-à-dire paralysé ou bien malade mobile, au côté nombre de pourcentage nango na cause non nangote bosana no ka oyo. Alors, on est numéro 4. Au poni état civil na ceux qui marié, tout ça veuve, dengo bomoni zawana. Oui, na numéro 5. Awa na option oya ya rendement awa oko chana oko s'intéresser na soki oza muntu oyo oza na ba point oyo eza bakche awa balobi boy si asinalo campo kazad soki osinalaki na numéro 4 awa oza marié, donc awa il faut cha ba identité ya mwasi na yo bana na yo awa na se oche bango pe awa place ani faut cha identité ya mwasi na yo oche nifi ya mwasi na yo oche information pe ya mwasi na yo awa soki osinalaki ke oza veuve oche identité ya mwasi na yo oya kufa awa. Na numéro 6 etali mambo ya famille, c'est-à-dire oche dependent là ici oche mwana na yo nif na ye na soki aza na paralysé tout bien aza na déficience oche ba pourcentage ya déficience na ye, c'est-à-dire oyaka pesa combien additionnel ligne oche awa okomi nif na ye apoche nombre ya pourcentage ya déficience ya aza nango. D'accord? Awa soki oza na mwana oyo osala, c'est-à-dire tolobaka ndenge to adopta tokotia pe ka awa eza et donc eza kaka soki ozotanga na yo omona mabiloko eza intéressé mpo na yo. Abati balobi dependent in guarda conjunta, c'est-à-dire so bovivaka déjà maritalement nde balobaka bobalani te mais boza na union
union familiale nde balobaka na portugais. Donc ozwa pe awa otieka identité na ye nyonso ndenge moko na makambo etali agregado familial. Donc awa okoprenche makambo ya famille. To na résidence fiscale awa eza mpona koprenche adresse na yo. Donc soki oza résident ya Portugal na continent région Açores Madeira oponi entre yango après batie non résident. Soki oza résident te otia NIF ya représentant na yo na pays. Awa si réside na Union Européenne ou no espaço econômico europeu ndika. Soki ovandaka na Union Européenne ou no espaço ya Union Européenne, alors na kana biso awa eza intéressé te. Oyena awa pona reimbolse de transférence. Place oyo case numéro 9, il faut confirmer numéro ya IBAN na yo. Il faut confirmer numéro ya IBAN na yo ya biso ya Portugal boyebi bandaka na PT50 après numéro nyonso landi wana ndenge bozomona. Il faut confirmer parce que tant bakosala transférence ya mbongo na yo bakotindela yo na compte na yo. Alors sur place oyo tie compte bancaire na yo te, donc okozwa na yo transfert wana te, okozwa na yo mbongo na yo te. Donc kobosa na te ko check compte bancaire na yo place oyo po ozwa mbongo na yo une fois bazongisi yango. Alors numéro 10 batoni natureza da déclaration eza première la déclaration de douane ou déclaration de substitution, c'est-à-dire ce que ça la déclaration eza première déclaration non sali oui au numéro 1. Numéro 2 au naka au sala qui déclaration et puis au se repentir que non déclaration ça qui est en erreur eza bien te de okoya a na numéro 2 et là ça que oye ko corriger. Alors naka na yo ce qui est numéro 1 au numéro 1. De na numéro 11 eza na problème ko ko kotika na yo kaka ndenge eza wana. Et puis numéro 13 phrase spéciale pe eza na utilité mon côté okoki pe kotika ndenge eza wana. Alors tant aussi ici awa na rouge tu oye na place bakomi annexe A. Annexe A nde place okomona bakomi identification de sujet passif. Une fois ozali na biloko oyoyo o c'est-à-dire babi identification ya sujet passif oyo oye otie NIF na yo eza na ka ya osali musala na société moko boye donc ba récit bon ato na portrait to benga ngo ba récit vert de ba identité nango pe kobanda kobima awa une fois oponaki au point cher awa kazi ya rosto oye na numéro annexe A na année ya rendement ekobima pe wana awa pe ekobima rendement de travail. Donc awa ba makambo nyonso ya msala ekobima ndenge bozomona wana awa ekobima nyonso oyo ezobima yanga oyo eza pona ya année passée nde bozomona oyo eza ya année passée donc ebimaki oyo ya enasio eza na boso awa. OK awa pe eza pona rendement en intérieur inclus du quarto pona bato bazana bandaku na bango et puis batia balocataire bafutela nde bato bakoprencher partie oyo bakomi rendement douane na partie oyo bakomi rendement de travail. Donc bato bazana bandako oyo baluwisaka bandako na bango bafuta yango baimpo nango mpe na sécurité sociale. Donc na finance nde bazana droit ya koprencher baplace oyo. Donc ezaka tie NIF tie code donc bamikanda na bango badonné oyo eza na kati ya mikanda bandako na bango. Donc oko tia nyonso à partir ya awa. Et puis soko sisi wana kobosa na teke sili pona yo muntu pe ofutelaka ndako. Donc ozwaka ba récit na yo kobosa na te ofutelaka ndako na yo soko silisi place oyo faut ya place bakomi annexe oyo place bakomi additionnaire annexe oye awa na annexe H bakomi bénéfice fiscal idée du songe.
donc pona yo moto futelaka ndako na ba makambo oyo etali ba charte oyo nisiplikaki bino mpona kovalide ba facture place intérêt nango ezali awa na ba facture osombaka biloko na ba supermarché place otiaka ba contribuent na yo ba nif na yo donc na ba facture ofutelaka ndako eza awa makambo wana nyonso place bénéfice nango eza place oyo ndenge bakomi anu de rendement ocha année na yo ndenge eza 2019 ou bien 2020 oye place bakomi identification de sujet otiki ndenge ezali oye place bakomi rendement incento et globalement ndenge bakomi ekobima yango moko une fois ozana ba resi na yo ofutaka wana na ebisaki bino ya ba validation ba facture o salaki wana yango moko ekobima awa eza rendimento da propriedade nde bomoi bakomi rendimento de propriedade intellectuelle necessaire partielle yango pe ekobima awa donc il faut confirmer soki ebimi te yo ozana baresi wana ofutelaka ndako na yo okoya place bakomi additionnel otie nif ya kolo lupango ou bien ya ndako oyo eyaka na kati ya facture na yo ya soko ofuti ndako epuis otie montant ya mbongo ofutelaka ndako soko ofutaka ndako 1000 euros otie montant nango otie nif ya oyo eyaka na resi wana ok ou bien non na bosani te otie titular kombo na ye otie nde kombo na ye nif te ok oye na déduction et collecte onde etali makambo tosalaki ba facture na video ya kala soko landaki video ya kala te place na laisi makambo facture tala na kombo ebimi likolo awa okomona bakomi na video wana ebongo landa video oyo pona koma ko valider ba facture na parce que so salaki yango te awa okozala na possibilité ya komona eloko mote donc awa ba donné wana nyonso kobima ndenge basali yo ba discount ba makambo nyonso awa ekobima alors so landaki video wana te cliquer likolo awa olanda video wana dans la point 7 information relative despesa cargo habitation makambo nyonso etali ndako ba décharge ba dépense nyonso salaki yango pe ekobima place awa yo oko confirmer nyonso awa na adresse na place ozalaki donc nyonso ekobima awa donc le reste ezali susu na tina moko te donc eza na tina moko te édition de rendement awa pe ndenge moko na ndenge nauti ko expliquer bino ekobima bambongo nifi ya muntu oyo kolondako ekobimawa bongo futaka année mobimbo futi déjà combien donc titulaire ekobima awa alors soko silisi wana oko cliquer place bakomi entregar ngai na lasi bino exemple ya comment entrega et pas na ngai kende te parce que ça déjà eloko déjà na sala déjà donc eza juste na valeur te ekende alors ekobima entrega nde bomoni bakazo ya rouge soki osali entregar ebimi bakazi mo ba rouge bo c'est-à-dire eza na ba place oyo berere ezali oyo nanu o remplir te il faut o remplir donc okoya obandi ko remplir soki esengaki nif otie nif na yo awa soki esengaki yo mpona état civil na yo omoni biso totiaki yango toponaki yango te parce que eza da déclaration tosala déjà mais tozolasa par exemple oponi état civil na yo donc partie nyonso oyo eza na rouge eza pour corriger ou bien oprenchaki yango te il faut prencher alors oko prencher so osilisi omoni ke osilisi oye a place bakomi validar ou bien sur le ligne sala entrega mbala moto tira validar et relaxo place berrer nyonso ezali apote berrer wana prencher berrer apote entregar déclaration na yo et kei donc sans okende koluka avocat a aider yo osala yango yo moko misaleli yango facilement et kei mbala moko bomoni ndenge tosali déclaration na biso donc ezalaki plus simple eloko compliqué ezate ozana na tango dia dépenser mbongo to ke futa comptable mo wasala yo pot comptable eloko wasala lo yango wana oyo na la kisi yo eloko comptable pe wasala la oka yango wana mais imagine to futi mbongo ya pamba alors sans plus tarder oyo nyonso baza abonné na biso to pesi bino merci nde bolanda biso mais yo mutozana abonné te
s'abonner na chaîne Abisso, s'abonner, partager vidéo oyo na bato belé, na bato mususu, aimer yango pour ekoka kokomela pe bande mususu ba éviter ba koma kozala informé. Et puis kobosa na te ko s'inscrire na Instagram na biso pour landa biso kuna pe to chaka ba news oyo etali ba makambo nyonso tozolobela awa na YouTube. Alors pona lelo tosuki awa.